Yesu oyo atombwama, Yesu oyo asanjolama na butu na lelo na kombo na Yesu Masia. Vanda kimia, vanda kimia. Alléluia. Tika nzambe oyo apesi yo munoko malamu ya koloba liboso na yo azala nzambe na pa azala nzambe na yo. Alors tozo passer na exhortation ndenge tolobaki mo Kristo atambolaka na biloko mibale na présence na nzambe azalaka na losambo pe azalaka na koyoka mungongo na nzambe. Mais tant que bato tozalaka na mwa ba carnet de manière que l'exhortation nyonso otoza kozwa il y a 15 minutes et la exhortation oyo et ko refléter encore vie na yo par rapport à losambo to sali to yeba ko semer yango epai na nzambe. Amen. Alors comme d'habitude tokei tozolobela na exhortation na biso il y a 15 minutes la bonté de Dieu. La bonté de Dieu. La bonté de Dieu. D'abord, la bonté est sa disposition. Bonté, c'est la disposition de quelqu'un à être bienfaisant. Bonté, nabandeli, bonté, c'est la disposition de quelqu'un à être bienveillant. Bonté, ezali, disposition, oyo mutu, azandeti ya kote lema, azali bienveillant. Donc azako kokengela oyo azako penser liboso na nzambe. Na anglais otoza koyekola na ba classe tozo kende bazo bengango the goodness of the good. The goodness of the good. Donc ezela la bonté de Dieu. La bonté de Dieu. Bolamu na nzambe. Na mukuse na lingala bolamu na nzambe, c'est-à-dire na plirie oye eleki ebele. Yango na losambo na biso chafa tolobaka. Je ne peux jamais compter les merveilles de Dieu dans ma vie parce que il est tellement vaste. Exemple moko ya mukuse typique. Obotamaki, ozalaki na 0 année. Ozalaki na ba jour. Peut-être ozalaki na ba seconde, na ba soupçon de seconde tant ba botio. Soupçon de seconde et sali epesi 1 heure. 1 heure et epesi 2 heures. 2 heures et epesi journée mobimba. Menalingi siko tokota ensemble ngana bino. Nzambo yo abandaki na biso na c'est-à-dire na soupçon de seconde na eloko moko te na ebandeli ya kokonte. Menzambe wana ayapesi ngana yo tokomi na journée moko. Tokomi na journée moko, tokomi na semaine moko. Na semaine moko tokoti na mois. Na mois tokoti na année. Année tokomi na bane. Nga na yebi mbula na yote. Yo po yebi mbula na ngate. Et ça déjà c'est une prière. Oye se permettre étant que bato tango to vandi dans ma réflexion étant que un homme et fait par la grandeur de Dieu, fait par l'amour de Dieu. Otali ke ya solo, nzambo aza bolingo. Na yebi pe mwa ndeko moko, tokolaka na bango, ndeko wana kufi na misu na ngai. Na mona ki pe camarade moko azaki pire camarade na ngai tobengaka na balangage na biso. Pire wana pe akufa. Menzambe tata azobatela yo ti lelo bien-aimé. Na koyebi selo ko moko, na kolakso révélation moko. Nzambe tango nyonso azako batela mutu. Nzambe tango nyonso azako pesa biso mesure de grâce. Yako vivre na sena moyo yo. Nzambe azana mission pona yo. Et mission wana o nzambe azana ngo à travers yo. Nzambe pa pesi yo po sala mission pona ba misusu. Alléluia. Nebite sogeza na mutazola ndanga. Na lingi tokoma nano na pensée wana to réaliser la bonté de Dieu dans notre vie. To réaliser bolamu ya nzambe liboso na biso. En anglais sonne très bien babi the goodness of the good. Bolamu na nzambe eleki ebele.
nazozanga koma nakoki ko konte yango, nazozanga koma nakoki ko expliquer yango. Biloko wana Jérémie mutazolo blango, Jérémie le prophète. Jérémie, lamentation de Jérémie chapitre 3 verset 22 à 26. Alors biboy. Les bontés de l'Éternel, yoka, les bontés, c'est-à-dire au pluriel. Bola munanzambe ne sont pas épuisés. Abi ezali ko soukase, ezali ko zwa, c'est-à-dire soukate. Ses compassions ne sont pas à leur terme. Même mes compassions na ye ezokomana na esika na ngote. Bien-aimé, nzamba zomona yo esengeli okomana esika oyo azokanisa. Nzamba zolinga amona yo na oyo na vision oyo azanango po na vie na yo. Mais tozokoma na terme oyo nzamba zokolinga te, oyo nzamba nango posa po na biso tozokoma nanu te. Na verset 23, toujours dans la lamentation de Jérémie chapitre 3, 22 à 26. Elle se renouvelle, balobi, ezali ko se renouveler, ezako zwa impact mosusu chaque jour. Nabomo inabiso. Elle se renouvelle chaque matin. Oh, que ta fidélité est grande. Bola munanzambe chaque jour, ezako se renouveler tongo nyonso. Ezali nzamba na posa mona biso mikolo nyonso na bomo inabiso na continuer kosala malamu. Na continuer kozala moto yo azako présenter liboso na nzambe comme un fidèle. Et cela ezako mema grandeur na nzambe liboso na biso. Bien-aimés, nous sommes obligés chaque jour à bien veiller pour notre vie. Kozaka faiblesse ite na domaine oyo. Sala effort, atezaba jour ya prière te. Sala effort, ta nzamba pesi yo opportunité. Ozungolu, gumba me pa nzambe. Kende kotika vino na maboko na nzambe. Parce que la lamentation de Jérémie lobi, sa fidélité est tellement grande. C'est-à-dire, bola mounaye tellement eleki ebele. Na verset 24, alobi, l'Éternel est mon partage. Nzamba zali ekateli nangai, dit mon âme, yabomo inanga. C'est pourquoi je vais l'espérer en lui. Voilà pourquoi tango nyoso eliki ananga. Nazako pesango na sena loboko na ye. Nazako tikango na maboko na ye. Yango chaque jour na bomo inabiso. Toyaka lokola bato yo. Toyebi eloko te na miso na nzambe. Ndenge na pesa ka conseil pe na yebisa bana nzambe. Tango tozo pusa na pa nzambe kokendaka na ba formalité. Tango tozo pusa na pa nzambe kokendaka lokola bato na mayele te. Tango tozo pusa ne pa nzambe tokendaka peut-être c'est-à-dire na sala lo sambo moko ya ba formalité te. Mais bien aimé que lo sambo na yo ezalaka o ezeuta na kati na yo penza, c'est-à-dire na source na yo. Et outaka au sein de toi, au fond de ton cœur, de manière que tangu yozoloba et tombo la kabola munanzambe. Mais kosala kaba prière mon côté comme d'habitude la même prière que tu le fais chaque jour. Non, nous avons l'esprit de Dieu. Bible dit, le même esprit, il habite en nous. Et tant que ça habite katina biso chaque jour, il renouvelle des choses grandes dans notre vie. Yango motomoka zolo batangu na pusa na kapanzambe na lingaka ngai na lobate mena yoka nini na koki kolobe pa ina nzambe. Voilà, il cherche la volonté de Dieu soit établie dans sa vie bien-aimée. Azoluka nini na koki kolobe pa nzambe, c'est-à-dire je prends même un congé de silence dans mon cœur. Nazumwa kimia moko avana bana lo sambo nanga. Bakendaka na losambo te lokolo ba chauffeur taximeno babele la kabato te bien-aimé. Chaque arrêt azobele la te bakendaka na conscience na motema. Conscience na nga motema na ngai eloba liboso na nzambe. Nini na koki kolobe pai na nzambe. Au prendre congé de tout, c'est-à-dire na kati na vie na yo. Eloko nini na koki ko exprimer pa nzambe de manière que ma prière soit exaucée. De manière que ma prière
nzambe ayoka yango. Bien-aimé nazo loba o nzamba tena motema na ngai na pokwa lelo pona vie na yo. Balobi bonté za disposition de quelqu'un à être bienveillance. Et sa disposition ya muto ya bongami. Et pas il liboso na nzambe. Na bongami pas ina bato mokilité. Mais na bongami pas ina nzambe. Je plaide dans mon cœur que Seigneur, que ma prière soit exaucée. Que ma prière, que tu attends ma prière. Et ma prière, Père, tu me réponds. Nzambo répondre nga na ba desigrata na nga na zanango. Na ba problème na nga na zanango. Nzambe o répondre nga. Bien-aimé, Bible lobi bao ba poussa la kapa nzambe nzamba changea ka bango tika na peso caractère moko ya bato nzamba changea ba poussa na ke pa ina ye muto a poussa na losambo bien-aimé figure na ye alataka ineko ba bengi yango corps ya humilité alataka corps ya bato ba mikitisa alataka corps ya bato zo senti kazo reflecter ba desigrata na nzambe azo reflecter ba fruit na nzambe kati na vie na ye bien-aimé naza ko supplier yo na pokwa lelo tika nzambe ya bonté azala nzambe na yo. Tika nzambe ya bonté azala na porte ya vie na yo. Tika nzambe ya bonté azala porte parole ya vie na yo. Partout yo kozala bien aimé au refléter la gloire de Dieu. Bible obi Jésus-Christ il avait toute la capacité. Yakoyeba kotele maliboso na ba o batelemela kiye. Yakoyeba kobeta liboso na bato ba beta kiye même fimbo. Yakoyeba koloba un mot kokisama même liboso ya bato ba mema kiye ti la mort de sa croix ne kulusu bien-aimé. Mais il avait voulu que l'amour de Dieu, la destinée soit accomplie. Yango nzamba zozela kati na yo bien-aimé. Que amour azotika yo chaque jour na bomoi. Bible lobi lisusu muto alataka caractère ya bonté bien-aimé azaka muto aza compatissant aza muto atondi na bolingo ça dit ba fruit ya bolingo ba fruit ya kimia kati na ye aza compatissant bien-aimé esika batu baza ko welela ya welela kate esika batu baza ko mimoni sabayebi ye amikitisa maka bien-aimé. Parce que nzamba za capable batu bakoza la 100 mulongo ya 100 personnes mais baki kozwa mutu azana suka bien-aimé nzamba tomboli yo ndenge Bible lobi nzambe aelevaka bao batu bazako ignorer nda komisaka bango batu bien-aimé. L'orgueil ne fait absolument rien dans notre vie bien-aimé. Koyeba kotombola mapeka komitombola kolakisa oyoza bien-aimé ça fait absolument rien devant Dieu. Mais nzamba levaka ba oyo ba mikitisa nzamba komisaka bango bato soki lelo taliba histoire ya bato ebele bien-aimé na musala na nzambe ayebisa yo vinini ya pasa vinini ya koma pole la koma nengaza bien-aimé okotangisa maya misu peut-être ko bana mukolo wana okozala sous pressé na vite mais chaque jour na vie na yo obanosenga la compassion de Dieu dans votre vie. On sait que nzambe tondi sangana ba fruit ya esprit ya molimo na galati bien-aimé de manière que bola muna nzambe emonisama. La bonté de Dieu marchera toujours avec la charitable, c'est-à-dire la charité. Oh, la charité elle est une regarde plein de bonté. Mutu atondi na kati na bolingo na kati na charité. Bible obi atondi samara toujours na miso ya regarde ya plein ya bonté. Atondi samara toujours na bolingo ya batu bien-aimé. Partout kaka yo bien-aimé, partout yo lingaka yo zweloko wana, partout lingaka yo simbeloko wana. Bien-aimé baninga ba simba te, baninga ba zoate. Soki muninga zui, baninga ba sepela kame yo sepela kate. Tu as un mauvais cœur devant Dieu bien-aimé. La Bible dit tout passeront, mais celle la parole de Dieu ne passeront jamais. Cette nuit, je vous en supplie, étant qu'un fils de Dieu, étant qu'une femme de Dieu bien-aimée, laisse la volonté de Dieu s'accomplir partout et sika yozali. Mais tambola na kati na kondima, ya nzambe na bonté, na nzambe na foi, na nzambe na toutes choses. Nzambe aza capable. Bible lobi azaki l'homme des milliers entre les deux brigands. Il était au milieu pour na kosa la justice na ye nzambe ya lola. Tika nzamba pambola mutu moko azolanda biso na pokwa lelo.
La charité de Dieu bien-aimé. Mais batamoki babi, la charité bien ordonnée commence par soi-même. Soko lingi ba pesa yo pe respect, yo moko banda komi pesa. Soko lingi ba pesa yo respect, yo moko nanu banda komi pesa katina yo. C'est très difficile bien-aimé. Natango tozali. Bato nyonso balingi gloire, bato nyonso bayebi, eza na zo bazalaka te, eza na mutu azalaka feneya zante, nyonso bato yebi bien-aimé. Mais en réalité, to yebi eloko moko te bien-aimé. Moto yo ami kitisaka, nde nzamba tombolaka. Moto yo alingaka koyeba, nde nzamba pesaka mayele. Moto yo alakisaka ke yaza danse, nde nzamba kitisaka ye bien-aimé. Nazo supplier yo na butu ya lelo na pokwa lelo tika bolamu na nzambe et refléter image na yo bolamu na nzambe et refléter partout yo kozala au vivre la main de Dieu. Alors la bonté selon Dieu et sa attitude, la bonté selon Dieu et sa attitude bienveillante, attitude bienveillante de Dieu à qui accorde aux hommes. Oya pesa na kati na batu eza moko ya ba faveur. Oya moko ya ba faveur onzambe azako pesa biso avec toute sa main de la bénédiction dans notre vie bien-aimée. Les attitudes, les caractères onzambe azako accorder na biso nyonso batu ya sali. C'est faveur. Faveur yali ke nzamba pesa ka mutu nyonso opportunité, c'est ça. Pesa ka mutu nyonso opportunité. De manière que aïba ko vivre lipamboli oyo nzamba za ko bongisa pona moto nyonso. Bien aimé, nzambo ya permetaki yo oya na mboka oyo kobima na mboka oyo okobima pamba te. Bana Israël na kati na Egypte ba vivaki na souffrance, mais mokolo oyo Moïse atelemaki tango babimaki même na biloko ya ba c'est-à-dire ya ba égyptien, c'est-à-dire que toko bima même na ba mbongo ya mboka oyo. Alléluia. Nabi que sur ça mutumwa zolandanga. Mokolo yo kobima bien aimé par la foi. Nzamba kobimiso maboko pamba te. Nzamba kobimisa yo na quelque chose. Oyo kutaki na kati na mboko ya malamu. Lobe za la trésor pona yo. Lobe za la bénédiction pona yo. Mais bana Israël ba souffraki. Nazeb sa mutumoko souffrance na yo ya lelo. Et que ça la lipamboli. Et que ça lipamboli pona yo pona lobi. Sacrifice yo zo sala lelo. Lobe que ça la bénédiction pona yo. Mais toutefois, lié yango ensemble na nzambe. Lié yango ensemble na bolingo na nzambe. Ndoko yeba ko vivre miracle. Kanga miso sikozali. Kanga miso sikozali to manzembo yo to sala lo sambo, to sele lo sambo na biso, to sele exhortation na biso. Motema nanga pasima wa mingi pona mabena salela ki yawe nalingi nakota kuna na lola